Flamand Noir TV. Flamand Noir TV. Abonnez-vous massivement. Abonnez-vous. Flamand Noir TV. Flamand Noir TV. Tokoto biso nyonso to fina bouton ya rouge ko esika ba komi s'abonner awa bo rater le côté awa bisengo na bisengo awa ba histoire kitoko tous les vedettes possibles na bango bo mona bango awa Flamand Noir TV oumela Loaku s'abonner, Kwissa s'abonner, Yaka ko s'abonner, viens s'abonner. Ah, Kame. Tala. Flamand Noir TV, ezali chaîne oyo, tatala ba mwazi ba poni. Yo moto mokili okobo ya tina nini. Salaboyi. Okoti na kati, okamati lisapi oyo mekela kasupu. Okoti na YouTube, oluki yango lokola nyoka. Et si comme on y va commis s'abonner, Dobika. Abonnez-vous massivement. Abonnez-vous. Et voilà, vous êtes bel et bien sur Flamand Noir TV. Babiba s'abonna. Kaka bonjour, la bien téléspectateurs sur Flamand Noir TV. Aïe moko fan Flamand Noir s'abonna. Kaka na émission la bien qui toko et ça représenté par moi na souka de la presse congolaise elle qui n'a pas on sur casting des stars. J'ai mal ce casting de ça. L'autre photo que nous avons au pasteur John l'été a pété. Donc Toli a pété. Oyo ko c'est comment pratiquer. Tout le bel qui pour na sujet ma coronavirus au binono so boyebi et envahi le monde. Tout le bel qui na sujet ya ba vidéo o ezo tambola na ba sala nzambe. Mais très cher fidèle téléspectateur, ma vidéo ils ont tambola na ba sala nzambe. Tout le bel qui na sujet ya pasteur Mukuna. Maintenant on c'est un mon réalisateur qui est en régie. Na c'est un mon réalisateur Ben bravo à mes campés pour illustrer mon Joanna et puis on se retrouve tout juste après. Bonjour pasteur John. Bonjour ma soeur. Bonjour. Kitoko makasi. Bon moment de confinement. Moi tout le monde tout un peu confiné. Moi pas c'est ça moi ni mais la couche quand même en forme. Bon. Yango esa ndenge ezaleli. Bakima ka mokilité c'est que ça na kati ya philosophie. Tona kati ya mondo nyosi kutia. Donc on a observé que ma maladie oyo eza nango ya solo mais soko tyango mingi na mutu omikangi yo moko singa na kingo danger ko ya kaka omoni bato oyo babengani bango nesika bakende te batikeli bango peloka kolia te est-ce que batikela ka place wana jamais vous comprendre vous bien observer ko moko période de ça ouais ça période moko foyeba objectif il y a problème de ça nango ça qui solution et zomonana tantôt plus tôt mais solution est sûr na ne monanité à part ndenge na qui Madagascar oso ngobika fona Madagascar kuna nde so ndenge mais en dehors de Madagascar ce qui pèse sur le kuta c'est que pourquoi qui se bimi na Madagascar mindere bazomona bato bazokufa bazosala te utel Madagascar et ya epanzana ba créer ko kabatunyos nako biso ke mukili ezana motema mabe moko ya kokosa lokwa balingi menjoko na se baboye sala na vite sur so comprendre façon na on peut se lango former ya surtout mindele balingi qui signé sur bima e uta na bango pose un impact ba mona ke position bango et en attend mais ce bi côté batu mwindu pe simba bazomona ngo comme si on dirait bango babimi pamba or cas danger tant batu bazo si là oh connaît solution ko ya faut ko appliquer balingi kisi kaka pe simba fweza lokola ya batonga ya komela ponini est-ce que biso kala na kiboko ko RDC avant mindele baya est-ce que to kota ka pharmacie ba papa na ba mama bano bakola ka fa ba bima ba papa ba bota ba koko ba bota biso na ba père est-ce que tant ba sala ba bela kate tant ba bela ka pharmacie sala kate ba bika ndenge nini makasa mindele basali na pharmacie lekini ba machine ko mi comprimé to meli soko yango panzango songo de bandi okutaka makasa za mandeze utaki kuna ba créer komi boy exemple quoi Congo bololo zo Congo bololo taka tokisa Congo bololo melaka Congo bololo déjà le kiki nini na kinini là tu so comprendre soko tu makam na zolo bande ko comprendre que biso mutu
biso na mindele to abatu moko posonde différent mais biso tout aux mayele ko big c'était mindele ba beta katolo comme si ba pila biso tout abata ba ko sala kisi n'était ça comprendre le rôle qui se vit pas mutu mwindi ba mwana ngo faux or kisi on peut se résoudre combien ba beli coronavirus ça ba kene hôpital ba bata mil banda ko na kisi bokoko akoti ba makasa soki ya nini ngo tia yoto la bulangi to finiki corona pe et tu poids n'était ça comprendre sikoyo période toza okamete kaka na mukili yango bazina nkisa malonga te mais tellement vraiment bayimoni ki bakangami mingi et comme to bima natanda n'était ça comprendre ko bima natanda c'est comme dire que to lembi o ekoya e ya on a jepsa yo na yebisi yo e bandi bango na bango moko poto babata makiti bamoni ka claque ke ba to funda jenda ndam et comme si konde to tambola yo moko sala attention c'est lo yo ndengo zo memelela soko tina masi ekipo na moni mama na nga to utene kala na yamba yamba okutena ngo n'était ça comprendre o mwana nga na bota ekala bunga tokutana kala na moni eba auti konje ayebi yamba pasa mwana nga ozwi malade kesa kuti ya mbote te mbote na problème te mbote goza sinya opese bongo masolo alors n'était ça comprendre côté muso okende tala na opese conseil ko battre mana ba malade yo soki ezami solution te nzambe kaka conseil na opesa yo ko linga ngo komela yo te me ko tiango pe kate habite façon na biso comprendre na lobi ko linga te okutana ngo to za makambo ba lobeli comme si ko zape bongo mata to zo pratiquer mais to zo ndima te to sanan mais ko tiango kate pe ko bebi selo makambo bele zo bongisa na fipo kende biko makambo ko banga ka corona surtout na Afrika kopi na so na beta ke tena chelo ngina moi bo pesinga pona tambola corona siko na ko bima ndeni ne kangami na ndako na ko lia wapi na kufa pona ko banga bino ou bien na bima na signer na zongo mais na zonga na solution habite so comprendre période to ça eza période moko foko yeba omoni mukili bato ba comprendre mabe mukili ndenge zawa fo bango première kato yela nini soko timbele ozonga na temps kolanda esthétique ya mituka banda kunenge bimate nyonso okuti na mukili eloke komisa ngo bongo mutu zo eloko loko la voiture tala voiture suka ti suka nyonso ya voiture uta na mabele na bi nyonso ya voiture uta na mabele so otali vitre ya voiture na tol ekokana te so otali pine différent mais comment biloko nyonso sali vitre soko bambili bange panzani tola soko finango beti ekozonga pine soko tumbi eziki comme loko manene mais soko beti calcul tout wana ebimisi camion na beauté mais soko otali ke uti na mabele elo yonanga batu to na mukili alandanga bien na yonanga to uta na mabele sikoyo pema oyo uta na tozaka na yo ezoko neti moninga ngamo so moninga ngayo mais ngana ngamo to sami balé na kacha moko nandeni pasteur nalobi ngamo ko ndo moninga naza kolonga mais ngamo ko nazalaka ya ngate po ngamo ko tina kolaka na bine na kolaka te mais tu nazaka nanga na pesa confiance na nga na sonela kanga na kolaka nanga mais na ba teke ngamo ko nazokola ndenge nini mais ngamo ko kolo nga na bite eso so comprendre très bien so so ndo comprendre que j'ai déché que keba yo moko za kolo yo te ba defisa oyo tina nini ngana ko beta tolo na mona baningelo ko na pile bango na selo eloko ni nzamba chenga o l'équipe bango na beta tolo comme si no ya libela to et comme là quoi si j'ai le coup non zonga un objectif zonga na tant que pas si to yelele za lokola mission de service so yo kinga très bien batu bazo kene l'église batu balingi nzambe bazo comprendre mateya te mateya la tsinini mateya fa bateya yo moko fa ba ke yo moko zalaka ya yo mais yo moko to sa kolo yo na yo bosami balé na kacha yo okoki kobima pauvre sans nzamba tia mapamboli mpe satana yo moko kopesa yo moko faute yo moko soko kangi yo kacho boko bimisa yo pona esenga kopesa kimena yo bangi moi yo moko mpe kotombokela yo nayebi te so comprendre kana oloba oyo kozonga na temps sikoyo nini kosalaka faute ekomi sokende lifela to priere makasi okoki koprie mais nzambe akokota na pari ya kopesa conseil te lokolo osambeli mingi pema akende oluka kope akolobaka ngo mokolo moko te wana tokutana ange akodouble mpenza wa nate so comprendre nde eloko place bato balali batie fino bango singa na kingo nazobana makambo so oyo kinga bien vie eza na effort ya mutu ye moko te ndenge asala nzambe nde atia biso kwa bapion azodirige biso mais mutu na mutu aza na mécanisme oyo nzambe atikela ye parke yo moko mpe eza responsabilité na yo malgré tunga na contrôlaka yo malgré tunga na sala yo soko lobi na beba yo soko lobi na bonga yo sikoyo eya na place mosusu mpe okoki kokota te soki bapesa permission na mokili te okota soki nabengama nabonga te nakoki koforce eya limiti na nga te
n'est pas dit que ceux qui n'a bongi te nde na kozanga esengo na vie bateya bino mabe na kozala na esengo mais na benga mate na bonga mais na kozala na kimia lokola bato nyonso na bite so ozozwa part na zo soko teya miboye okozala l'aise nga na kotia vie na nga concurrence na bato te malgré tout toza nzela moko nga nazosala oyo etanga minga na sala oyo azwa ebele to leki to moke etalinga te sikoyo yoka problème place oyo tokangi bato mabe tokoseli bato comme si bango nde badétruire yo komanga kolonga na tambolaka na nga nakende opesa foti na nga na bato me kopi na nga basalelaka nga te nayebi te soki ocomprendre nga bien nalobi nga moko kolo nga kopi nasalaka ezaka ya nga siko komanga moko nabebisi kopi na nga nakende obambela bato ke bango nde babebiseli nga kopi omomo basalelaka nga ngo te place erreur ekoti na bato tobambeli batata mwasi kokola ya tata mwasi soki abombako na fufu ini semaine to abenga na yo où est le mal comment se beta masolo ya pasi mokufa to sati lelo mozopesa vi temps lokola neti obimi na match babimiso na mi-temps nani aza libanda mokili mutu te biso tu na kati ya terrain comment yo joueur neti nga osengi obima sa babuka yo nayebi te so ozo comprendre schéma yo soko mpona malade ozomona eza réel to eza ndisi punition mwa nzambe lando yo nga na okina wana maladi wana eza ya te kosila wana makamoko l'équipe mbe zonga na chemin na opesa contrôle technique ya vie soko yoki nga eza base ya sécurité koleka ta corona eza maladi soki ebomi okoboma eza place moko mpe kosuki ebaye ekota mpe na compte ya bapharmacie kisa 300 corona omeli mpo biki opi te ekoki wana makambo mike konsequence nazopesa nde yoko eza nécessaire vie eza yo moko na yo zo en charge eza na age ya bomwana bazozwa en charge na bato mpo memare ekombi nanu te ya na age moko maturité koci okomi mire ntango okomi mire a partir ya ba 25-30 ti likolo na oyo biso mbana mbala kotalaka famille oya te tala catégorie ya challenge nzambe alekisi otia commission na place ya bato nyonso sikoyo mosiko bande otraité te côté nchik na rupaki pourquoi na raté na classe mpo na raté na classe mpo tantôt na négligeaki nazwaki yango na maseki ou bien classe eyelanga te ou bien bapara bakokaki kofutela nga te ntango na nchiki epesi te estce na côté mosusu ekosala esengo vie telema te nde basebele basuka mingi bakoma na complexe ya komona bato na fi comme si bango baza na avance ya kobonga par rapport na bango or vi biso tutwa na challenge so ozo comprendre nga soki na nchiki esimbi te na commerce nakoza makasi nga soki na nchiki esimbi te na bale nakoza fe jogo soki na bale esimbi te nakoza na nga shaer soki shaer esimbi te naopesa badomaine kuado tutututala naoyebisa yo tona calcul 1 est-ce que bandako nyonso etelema esala beauté ya balabala bango tu basala métier moko mpo basomba place nzela moko mutu te na métier na ye oyo atangaki mingi asombi oyo azalaki commerçant apeye oyo mpe azalaki chance eloko pamba shaeri mutu akaskade akende libanda pays akemba nyoko matya mbongo na banke abombe konzo epe apeye pale bakomi yango tu bapartenaire ntango bakobima na balabala bakoswanela quartier mpo eza quartier na bango me mutu na métier na ye nete so ozo comprendre soko bando kota na technique ya makanisi wana okomona vie perte mpo kotia vie na tout droit longwa na distraction ya baninga age puisani ozokoma na kurubira soki kotia vie na manka koma camion esika otia na parking bato baluli meza na essence ya 5 litres ozolinga okende yango bakongo nde badégard so ozo comprendre période isoza oyo eza période moko ke balongwa na bacontrôle technique ya kopesa vie raison oyo eza lera motutu kwata muta mbongo ata oza na bomengo so tokoti na zamba esika manyoko kosomba na mbongo eza te ndima opikola na maboko sino tokodaye na biso so comprendre tokomi lokola biso na bamvwama na babola na kati ya zamba mbongo na ye tokopesa yango lokumu so tobimi na site wana esomi bashawarma tanke toa na zamba tobungi pikola manyoko kolala nzala na mbongo na yo na te so comprendre awa ekomi kwata mwana ye yebela kokoma mpaka esa so makambo kotia mbongo na banki te mpo batutu batia bambongo na banki bazonuna su te korone ye ayebomi bomika babole tiki bapatron biso tu di nombre badege ezoya mikolo fo kengela contrôle na bini vise ala challenger lakisi nini kota na kopo ata bato baseki sans frais kobima tia mutu onga na bisi yo epuis ntango soki na cope longwa na distance komemaka vi mapekolo ndro koka olingaka $10 mwana te na $20 obandi makambo minene ondire patron bato tu bokutaka na bar mingi bakendaka bar na esengo te pourquoi bato mbongo bakotaka bar balangwaka chaque jour te mais biso babola tolingi fete koleka bapatron mais batali boso kolela biso patron akendaka na bar kotika bamiete oyo azoki ekoti ebelaki elongola bamiete mpona mabibi mais biso babola okoremarke soko eza piaka bashema bien soko ozwiki ya $20-30
oro banda calcule kotala passe outaki nango na 2 semaines okembaki na banda na nini bombanga na wapi obite oza notamment loko na peka ka chemise to na peka maboro wana non o etika na keno na zoya mbangu na bar siko baro tokendaka chaque jour komela yo famille pauvre bonga te okola na chance misusu kuti kokola na ye moko par na kaka zo charge neka na mutu lokolo mambale ka bomba ye mipende tata mwasi ah ba camarade olibumu noko donc akola ndamu ndeli puta kizo bazo siko rotala remboursement wana osala te ozoke na ville kwa ngai tata na zo ba no vérité tango yo kenda ko rengi na baro zo mela tata mwasi moko afana suka bi wapi ye o alangwa kilobi azokaliki ah mwana afanda ko je pa na nga 6 mois modèle na bomba na badi atati ke pamba tindira kanga te para musenga tanga zo ima kotono mababe ezoya na te so schéma keba na vie période sala contrôle technique ya yo moko zonga giga kengila lipambo li monsieur zo raté yo za satana te monsieur supeza nzambe te zo bana yo comment coûter na place o lela ki mingi ozango zwi cop moko bangi ba 1000 francs o choli yango za na posa 10 000 molingi mérité et l'autre ça na biso papa côté la vidéo ya pasteur moko là monsieur balo ba kiza montage monsieur balo bino ils a juste ka pour azo créer place mo ya ba salé bon pour na yo moko de ta part en tant que pasteur et ça lui on entend mon na premièrement vidéo là te vidéo pasteur moko na wana makamuna ye mutu na mutu azana likamuna ye est-ce que masumu ebimaki mukolango ezaka ya ye ba tena document pour ezana titre quoi sommaire solo masumu mukolango ezaki ebele ezaka ba masumu ne bukenanga wapi abima na masi yanga nini aza mutu lokola mutu soka pengu ye mutu koyeba soka kota lola ye soki lifelo yanga nini comme makamuna nga nazo kipe tango kipe makamuna bato kwa rubite ba pesinga sife ba kofuta nga na suka te tika makamune kende ye nganga soka bimaki na ye etali soki ba kopengwa kuna nga kote na nga na rien à voir nga nazo songa sande bato ba pia ka confiance na tola pete ba zonga na nzela to kende to mona vie normale na boya vie ya mutu moko na mukila mona ngo kaka comme si yenda za na facilité ya kozwa te par rapport à baninga comme si biso tu tona challenge te basi na ngwana na basi tola pete so ba kate ezani ba compte landia o kinganda saki nini ye est-ce que tant toi qui m'a cherché que ngana salaki comment que nous makambo etalié mutu mtazana makambo mikomba il pose pasteur te papa mi passer na ye so ko moni maboka ntina ngana ye chabiso nyos so moni ke côté na ye faut tika ye côté na nga tika chacun pour soi papa na bité ozo mabe mais et que pasteur ka pour conseil est-ce que lisumo ya ye eleki ya masumo eleki si lelo ou bien mutaka na ye bimi différent na batu misus ya esa mitumi na emisa tu ben neuf so que ça kaneti ya batu nyos ou le man est-ce que bando tambola mona mutaka mobali tembali boso mona mutaka mobali ye c'est ça le problème tika na mikumba na ye ce que ça ye abongo mutema tubela nzamba sala sa muso akutanga na dali da toboka misu nzambe suka te e kokisa matina na suka mutu mutuna copine na ye so ka pengo ki a changer o batika li ba changer nzela o nga na zo kende tole pete basque zonga giga nga conseil que keba soko zato sala na te so comprendre soki to na terrain olingaka te baletika na kamoko yokaka otuna kambuzoba bako lata médaille ya ofele otoki na terrain te to na lero na opeso conseil o ezatoli apete 2020 confirmé keba na vie okoki kokota lifelo a partir ya buzoba soko okoki challenge ya vie pété okoki pe kobonga okota onginda na vie sa oleka na nzela prière osambeli te mais ongindi so bato kokama koma mutu ya prière ata ngindi ndenge nini otosi loi ya vie ndenge esengama tanke loi ya vie bima na ntongo bima longola soni landa kopa moke ezalaka te avo koma na escalier 10 fo banda na 1 mabe na biso tolingaka tosimba ba $500 mais toboyaka bakopa ba $20 nde mpe tokwana berere komoza na poso bima champion sokuta na adversaire coupe koza na valeur ndenge nini berere tala mutu soko benge na kopa ngana kosala te bato nyonso fier siko yo koza piaka oza na compagnie siri osalaka te kolia fufu na fozela soki batindi wenza to ebaki te okuti na sa nibongo lie nate soso comprendre berere wana nde eza berere oyo ekangi biso basinga na kingo sala métier oyo bakocola te ezanga ntina mais quand même eza métier ondimelanga lelo te tala viso olingi oresir litanga mai na pompe bakangela yango pompe ebeba bakangaka élastique ntango bakanga ba élastique eya na litanga moko ezaka te ti atikalaka tala baka nonga naza nanga presse fo nakita ntango atangaka wana tala litanga pompe na beton ekokanaka te kocola litanga mai mais soki eumeli kokitaka place wana beton etobokaka koma mai ya matanga toboli beton seke ezalaki mbamba kiti beton se acd so comprendre nga schéma mpe esa confiance na vie na okende tika kotya batatema si bamaliki na motu kotambola na bakombo na bango kobima effectif te kota na mouvement toke na challenge koma bato oyo basengaka bandikape bata nani
yo koti na part na bango mo handicapé te lelo ko senga bako père bongo lobi chaque jour yo soki muta ko tambola bandi bisenga senga bongo handicapé bako senga na nani talo koti na kala handicapé au même si bango marché tu ça comprendre otana mukili moko kwata yindisa nzela ko bonga fo chola ma osekama soko te kito telemi moko to neto souffrir nzamba ko tina mapambolité na zo souffrir luka o gagner au mérité nzela ko bonga fo mo tala basundolinga basundolo te kolom kila cha yebi kolom kila pambola biso na église te ndeba toute église ba pambola ma apambola biso partir ya confiance mutema na objectif ndabi ke te mutaza na souci bonga pas atindiki est-ce que batu nyonso ba ya minene balaka ba shawarma bala biloko lix yana batu musoko tala ninga za muneno betele maboko maleka na musuni rara ndunda matembele tondolo kengbanga esala ya kom bilo kantsaka poko la mbangu fole ba soso na ba shawarma movema awe za terrain nana gina nana oningeti vina yo ochango mita sabati albita siffle vina ote o mi pesi vi mita or mutako kene mita o za malade soko so belo ko hôpital wana vine comme na mita ero ko biko sengi na terrain mais yo so bela te courage ça konze ça komanga baninga lokola nga bazobima bakende bakopi nga na fa na quartier pona tresaka bango ba 500 na poka so baleki na sachet bolole masabika nga 500 batika yo joko uti terrain nga na puya kayo komba manager baninga so ba presse to tongi bango so ba presse 200 obimi prête comment na lingi ko langwa mais na lingi ko lukela ko langwa mbongo te tala na kisasa to tonda kelo tala bango pesa nga 200 wangongo shokoro prêtre kikakaka so pese 200 baluki vers le toka wika mutazo langwa ti butu basime pe ya ale na tonga la mukisu azongi na coin comment yo za maladie to za handicapé to za na défaut na vite mo comme si fina mi-temps lo na pause na pesa schéma mukilo nzamba pambola kabiso nyonso selo catégorie courage na objectif soko ligi ko bonga ata ya mingi to ko sepana direke na yo yana bato ba force vie mais nzamba pambola bangote pourquoi elle a été mais n'est pas dit que ça gokutala ko kelela na ko zanga ya différent est-ce que comprendre mobola aza muto abenga mata bonga mais n'est pas dit que mobola sera chance pour rejeter soko au moins na vie claire toké comme patron o ya chembongo na banki ba millions azana vie à l'aise na mobola zo futa na banda ko etangaka mai au moins na mobola azana salaire mukie soko tali charge mobola po biso ba bola to bota na tembe wana na ndimango to na don wana distraction ça hein distraction ça bon distraction ko ça mais monsieur so na pierre na memi le pondo na kama si soso le pondo ma tembe ko bango ndako boya nga fona funire mona tika na zemi pona sentiki azo linganga tango sema so banda 3 maseka linga ko kimela wapi fona charger de 6 ata mona bango ko bana ONG njoka ya yemoko ndenga linga bongo tango zo kana ba chéri kimanga total na te so comprendre on a pèse ba périmètre donc o exemple donc mon que na so que vie faut que ba passe tout ça ko ya biya ya te talaka ya momoni on a le biawa ndeko nanga longwa na makambo batu no munoko na yo o abebi saki o asalaki bo ngana na mikumba nanga boyebi yango te yango batami o ya batu jamais na kotika la kotombola ngo ko asanya mapa na belelaka mutu moko za sembo libosa nzambe te to debriaka so moni mabe ya muninga epeso leso po dévier mais ko za champion ko beta tolo te oyebi ko komelo lobité na mukili to za batu fandanye yokela mutu apengwi mawa si tu soka yebana yokela mawa ninyi sali akende boy or ko yebana oza mutu moko za sibe batu ebele basolo ko ba façon nyos ko yebana za lokolo mafuta ko pakola so tikali mukeba pakola suna makolote etikala ka elongi etikala ina makolo ba inani ba kola linde manka ba pesi privilège na côté ba ba ke yeyo na te so comprendre on a lobby timbe na schéma base ya omoni na rebisa yo au 2020 concentration kengela longwa na buzoba o mema na ba perte zanga mutuna makoletiko na lokumu ezanga misisa keba kota na stratégie ba chola yo mais et mona na ya mukie eza na valeur na mona mutasomba ndaku te afutre na sika salité famille mobimba ba sekaka ye bana quartier ba chola ye mais lokwa za na mwasi na bana kopo ya kenda kabonga na ete lokwa za ne fils que la saka mwasi nzala te na bana aza tata malamu schéma so rebinga ngwa mikolo yebelako ozo mitika zo ba lokwa bango ba pilo na vie et comment ma piso za pauvre ko tili felo et comment ma wapi na force na vie na suki ya na salani ongo bakselanga ni likolani nanyo na déficit nda manzoto na ngapoka nga kilo so ngelanga moko kolonga kopi na ngai simba te nga moko kolonga
moko na kufa na mutu te ce quartier na boleki mabena ba famille na kufa na pays mususu po eta la binote na pesa bino schéma o eza mukili contrôle technique kotaka makambo eleka te aje komi nango ya challenge yindi sa token longwa na ba dépense inutile tiako ba freinage olingi bisengo bar abakati corona ngo ye bakangi baba nani akufi na kokara sameli de bouteille na lala kate on ba gotika na bongo olobi egotika nango bongo tiko mpete ba kotima msuna manka ngana pexaka te nyonso eza permis na mukili tike ke ndoza la fancement pays mais makambo okota lola luka direction ba bengeli kuna poke ndolanda poso na bike tokata nyonso oui nanga pe kote giso bima manka po bato ba pengwa so ba meli masanga te koti te biso to futa mate na pesa ka nyonso contrôle nzamba sala tous les matins ba komisa ngo bangi balangwa wana bango ba bimisa ngo ndunda balia batonda so ko comprendre schéma vie ça est là côté péché privilège mais ko inate to na mukili nga ko te ayo so ko yoki ngate merci kutu ndena te akana za na posa bato bongo la mitema te pona lola bokochanga kaka to komi ebele risque Pasta, mais bon le baquet, bah pasteur bah comme ils sont bah ça les missions ou bien so bah tei, faut pas tindre la bambou na tigo cash. Par contre le on trouve bah bien passer bah créer bah zuma mais bah bité bah to créer, puis de refaire na bon te puis to liaka. Pona yo, moi li choli wana. Te wana ngazo comprendre yo te. Yo lingi nini pona ba pasteur, ou ba tindi yo na nani. Eza soki yo prière en église na yo loba pona pasteur na yo tindi yo bongo. So ba tindi l'église te, n'a rien à voir. Comment li kamba groupe mususu comme ça ya bidon. Ngazo kamwa naza joueur te naza politicien te makamba politique otala ngana kwa na lobela ngona malamu tona mabenga te mnakolia mbongo ngo bato kolia mbongo bango parce que mukomo ko tsana makamo na bayaka ne bato baolo ba osenga bazolo babatango banani basambela ka pa nani bapesa ke pa ya nani makamtu fotala mama to mina laro wana ba pasteur so ba bino ba jeunesse batina bino bolo me wana mona ngo ba pasteur mutango tango ko bana bena malamu akosepela kaka seki ma kosepela ko mona katité o ko pesa te talier na je peux conseil to luka objectif alikambo eza na droit to la nambala moko to tika ba distraction conseil na pesi yo sinon to pianga raison lobela likambo eza na droit ngamoko na nunga vi na ngana binengo osukela te za pata na tika ngana ke ndolanda batu mututu comme di makambo eza ni ngana kombina na kengera makamba batu na tika oyanga ngamona nu manka fufuna ngape bima yo mena no tema makamba batu na kobeta lisona bango eko kipenga na ri ata na beti na seke consolenga suka ekolongola ngati na kotika la kanga soki nzaleza ekozala kaka yango na vie pointé oyelaki nini talaki tala je pousse un comme na demi finale la vie au polo longwe keba ozala na danger concentration yoka mwasi na mwana mawa bate ya yote talaka ka biscuit de famille talaka mwana na yo na José na ngona no 8 moza na mwasi na bana beta so calcul madame nanga otito comme na 10 ans et osaka boy te ngam na lingaki na la seke na zanga koloye bunda atana ba kopa salité 1 2 3 mbonge boya ka mutute tika bato bazaka dikuba beta tolo ko banga te toke malem o pianga raison bato le ka vitesse et comme ka boto ka malem ba koma ka ata retard ale kaka dikola maiwan ba okoma na vie c'est un objectif le moins ba distraction to comme na l'erreur tozo kipaka makamba bate bele koleka yo soki oke wenze osombi biloko na yo oye kolamba na mbongo muke soki ko pesa zolo kana moto ba voisin po esa mabumu na mikila omona biloko no mbala moko ebebe komi gulo kwa kinini mwalinga ngo biyoka yo kaso makamba batoko landi omona fio kwa nzamba sa kwa nyongo oko ina fi na yo mbongo zo bomba na kesa zo pesa bilobalo bakunu batina ngo ba sete ba boy retour ezonga so landi ko pikwa nga obomba $100,000 ngata mana $10 na poche ya jean nyoso ka banki tano tamaka na poche ya jean $10 muke beti ba ezaka sengote esengo ata tutena muke si osimbi $1 nangeza ezali ko so na quartier ko pile pour le baki etala sale makamna loba yebela makambu o comprendre vraiment na kanisi so comprendre nga conseil sur comme na so de rochiter bon conseil ya suke zala te zaka ke bino tu boyeba ke oyela nini awe za kwata ko chabi na match faut pika ça peut en placement bien ma ben au fond placement au batama na ndako ozela payer bonga ba ko tike loko ville ko na facture à courant dans la régie déjà ye ma ko bonga na yangoyo okende jeudi zoba awa foyeba bima chelo ngina moy c'est kama pona cause sérieux ngana mona ba prêtre o bazo ba me comment payer ça na piaka ya zo réussir kaka courageux akena ne ko pepanya na matete na bayolo tant que na ngiringiri asukola alti propre que la musika tant que tine kala meli moko tout le bati ba ole ka bazo ke souci na moy eh jopenda chaque jour amela ka soka mbongo wa coopérant mutato du jour aboya férié na mvula pe ko tsaka ba manka challenger
bana balalaka nzala te koma bimaka na triko elemba mais bana bazoleba shawarma mwasi netela koseka na quartier likamiso kaka kyakyaky bato bacravate batonda na français manka kokorigera information likwa moka te oyo eza mboka yebela yango mikolo so osakani na totanga te kosenga fayo lipa mpo fayo ezaka courageux l'intellectuel bolingi badifficulté trop français mais beaucoup étudier tu vois payer va tomber il va remaniement au moins on a fait un compétit na viens ici pesa 500 na futa ticket na 500 na retour hein tu es bon hein oyeba so beti ko parce ma $20 tu les voyous il faut pas benga na bango na quartier batu basesa ko na mokate bangoti zoba yo nibo saka na vieux za kwata challenge yo on a so comprendre nga aza mboka ba leader tala mikolo yo so ko bagi ko simba te fale kana Tchad na Gabon o kwa na faux poule ah nzaki mona na poule bar ça to ko leka vous comprenez notre téléphone est à 084 75 18 112. Nous sommes de retour sur ce très beau plateau. Merci à BBM. Merci à Jean Mayassi, Babi 3x2, Jérémy Kingani, les mineurs de la presse. Landry Fouti là, les grands bacs. Là, on a la vidéo à Pasteur John Tolia Pété. On a vu ça, qui n'a vu qu'il y a un bon niveau, mais bon, conseil. Aux athées, maman, qui a beaucoup de no, beaucoup de cola, le quoi qui peut aller zoba, n'est-ce pas? Vicky Mbanzo, Freddy Bangongolo, Brazo Negra, Apocalypse Mola, Eddie Mwanza, DJ Miyake Code Amboka 0044, DJ Miyake Code Amboka, Famille Luchimar, Servant de Dieu, Nadine Kongolo, J-Treg, le pasteur J.C. Manianga, les patriarches innocents Maswaku, le patriarche innocent Maswaku, le patriarche innocent Maswaku. Voilà, bonjour à mon bon, c'est encore Flamand Noir, Franck Flamand Noir, Bassabona, vous abonnez massivement la Flamand Noir TV. Babi mon lorsque de la presse, les n'abons ni ensemble, les Jérémy Kingani, les Nani, on a oublié dans la Flamand Noir TV. Retrouvons-nous au prochain numéro. Bisous, bye.